Situation est venue mouchir comme il roule à Koloka. On dirait situation on a et l'équipe a consigné Makasi. André Kimbuta Telema po a venu mouchir. Ezali na responsabilité na yo. Bakanivu eza bouché na nenga kusaganate. Tala image au gouverneur. Bon on peut sa réponse. Bondi melanga ya solo mikolotikali ya kotanga poto kota na période ya mbula. Kasi koka mwana ba quartier belé bakanivu ezali na nuka ka bouché. Bota alokola awa na commune ya Lingwala avenue obozali komona avenue Libenge. Batera sesi etondi et débordé et komi ko matina ba avenue. Bande ko pona ko kima mai kote ya bona mapangu batongi ba mi pona ko empêcher ba mai o ya terrasse. Bota la mabata kutu bazola bango bisika ya kosakana. Bande ko pasi eleki baleli ebele. Biso na Lingwala moi ezali te. Batela seigneur se kangama e busha. Mbula soke beji tozo dinda pina na mai, tozo dinda mwa ezalite. Boya ko bongisa la biso mushi. Bo fungula biso ba karnivo ya mai awa boye. Terasi ya munene, libulu ya munene mai eleka. Po oya mike mike ya mwa ezalite. Tozali na pasi ba konti bo tala biso. Bo sali wanga ta bo sundo li biso. Mushi. Mai yango ezoya, to bana ko dinda na banda ko pasi pasi pasi. Tozo nyo kwa ma. Ba solo ba odere mabe botala likambo ba konzi ya solo nyoso tu oyo ezalika problem ya kanivo ya mushi nzela oyo ya mushi bo bandaki yango malamu kasi botala isuka nango kaka awa soki mbula ebeti mai ezanga kalango nzela ya kokende bande ko bakomba ka deborder to zalina nukasine langa botande banda ko za ya kodinda bande ko ya koto bazali ko senga la papa gouverneur ya ville ya Kinshasa ata la baron makambo oyo. Po basi balele li bourgmestre bazali komona solution te ya solo yango tozali na kondimake na mikoleko ya papa gouverneur ya ville province ya Kinshasa akoleka na mikro elinga la facile pona koyebisa pepe congolais soki misala oyo ekosalama to pe ekosalama te bondi melanga koto matcheza mabe mabe penza.